Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Depuis lobi na butu, Decor Ilunga, acteur na biso tolinga mingi, oyo ntango tomonaki libala na ye mutu nyonso apresiaki yango ke aza mobali moko très fidèle na mwasi na ye Divine. En tout cas, mutu nyonso afélicitaki ye ke aza mwasi moko très patiente, ke azeli mobali awuti bisika awuti na bisika akomi. Mais depuis lobi, aza au cœur d'un scandale, entre parenthèses, soi-disant mama ya mwana na ye ya 5 ans abimi na réseaux sociaux, aye koloba maloba. Bozela, nameka na kotiela bino une partie, ebongo na kokata yango, après na kotiela bino sikoyo, boyoka yango bien. Et puis eloko mosusu ekamisaki nga eza ke moto baya kopesa ye eloko wana, balobaka toujours que juge aliaka taba litoi moko te, faut koyoka le deux parties. Bon, moyen toyoka le deux parties eza te, mpo décor aoleka na ye te ya koexpliquer, à moins que atenir na réputation na ye na mwasi na ye, aoleka te. Mais pourquoi ka esalemi sikoyo? Pourquoi sikoyo aka après live ya décor oyo abandaki koexpliquer, alobi ke kobala eza problème te, mais il voulait s'assurer que future femme na ye azala na mwa activité, azala mpe na mwa esika na ye, mwa mabele. Lokola émission etambolaka, décor aa na lopango, yo mpo bota na ye ti kende mbango kobimisa mwana na bayebake ye ande na mwana moko ya liboso. Bon, boyoka nao moke, boyoka mokie kaka mokie. Oui, bonjour maman Kajou. Eza décor oyo vraiment nolobi ya artiste comédien, ye wana bota ngai. Décor wana azalaki camarade ya na ngai Dibal. Dibal oyo asalaka théâtre. Wana osala théâtre mpe sobe Dibal na minto Dibal wana, ngai aza leki na ye propre, leki na biologique. Décor azalaki camarade na ye, bamekaki kosala groupe théâtral. Voilà, na kati na wana mpo naotiela na nga bino yango, naotiela bino yango, boyoka na bino. Mais avant natia yango, nga na oconclure te, kendaki oconclure te, mpo naoki décor te, naoki explication na ye te. Mais koyoka kaka mwasi oyo koya na réseaux sociaux, koya kolobaki, mpo alobi naotiela bino yango, boyoka yango bien. Abandi ase présenter, as'expliquer, alobi ebandeli ti suka, alobi vraiment oyo amoniaki akokaya koloba, atraiter na mwasi ya décor kisita, mwana no kaka moko oza na ye na vie. Bon, je ne suis pas là-bas ekoengage kaka ye moko. Mais question mosusu eza boye: mama, panda ta nyonso wana, 5 ans wana nyonso, yo ofandi soi-disant na Angola, moninga mosusu aye, abundani mpe na décor yango, babundani mpo ye mwasi oyo abimisi décor star, abimisi ye aza na mbongo. Mais komona mwasi Divine oyo ndenge mpo bazotraiter na TikTok, baotraiter Divine aza na motema bomama te, ndenge nini akopermettre mobali nasundola mwana? Oh, mobali, bino mibali bobetelaka basi bapase na bino te. Mais mwana mwasi wana ayebi esika décor awuti, babundani, babundani, babundani mpo bakóma oyo baza lelo. Soki ndenge yo olobi ke oza soki leki ya camarade ya décor, mama, oya koluka moto ya réseaux sociaux te mpo oya kotalisa makambo no te. Na ndenge oluki sikoyo moto ya réseaux sociaux boye, osambwisi papa mwana oki akipa mwana te, olobeli na mwasi mpo nde eza boye na miniti oyo décor alingaka mwasi na ye mpo ti akende obala ye, azongela te mama mwana te, alingaka mpenza mwasi na ye mpe azoloba yango, atémoigner, azotatola bisika nyonso décor aoleka, aopesa témoignage ya malamu ya mwana mwasi oyo. Mais bino botraiter mwana mwasi oyo de motema mabe, motema bomama te, botraiter de kisita. Moto abalani esali même pas 2 mois, muna moto azala na baobjectif na ye. Yo kasi soki peut-être ezalaki erreur, oboti na age ya moke, moto mosusu atakalaki age ya moke na ye wana, azoloba ngai na kosupporter, ngai na kobota na ngai avant nabala te, ti mobali abala ngai. Soki ozwi oyo eza conseil na opesa bato nyonso, bana basi, bobotaka bana te mpo na mibali, bobotaka bana mpo na bino moko. Les enfants, on le fait pour nous-mêmes d'abord. Après, on le fait pour les personnes à qui oyo tozwaki na bango, tobotela bango bana. Ezalaki peu importe, nayebi problème oza nango na profondeur te, mais réseaux sociaux ezalaki meilleur endroit te, parce que oexpose décor. Mpo ngai nazotia yango a oexpose décor, oexpose na grand frère no moko. Pourquoi olekaki na canal ya yano te? Bofana na kimia, bosola yango na famille. Oluka ata président Elombe, bato ya théâtre wana, oluka bango. Mpo nde oluki juju, bokoki mpe koluka ata bato, baluka ata président Elombe ti basola na ye, bafandisa décor. Mpo oyo olobi ke oza na posa ya mobali susu te, ozali mpe na posa mpo ase abali déjà, mais azwa quand même charge ya mwana na ye, ata ya moke, asunga. Mais odéborde déjà, maloba oke mosika, abotaka te, mwana moko ya vie. Non, réclame tes droits en tant que papa ya mwana. No, mais koqualifie mwasi ndako kisita, abotaka te, mwana moko aza nango na vie, non. Na bino mpe bato boyambaka bato yango, bayaka na baproblème. Mama, oyeba te ke ah, oyo oluka ngai ya likambo boye. Ok, nalingi to yango na média te. Mpo ya nini? Mpo bosambwisaka ya décor. Mais décor asambwe te, mpo eza passé na ye. Soki akipaka mwana te, tomona bakofi, bato ebele, bamusicien ebele, bana na bango balekaka na baréseau sociaux, toyebi baraison te. Mais nakoyoka koloba boye, osala décor ata mabe moko te oyo esalaki atia yo na mopanzi, alobaki non, bokola na mwana yo moko. Bolanda ye moko nano aloba, bo as'explique. Ngai nazonga kaka na suka mpona meka mpe korenchérir lisusu, mais eza kitoko te komona boye, kitoko te. Bolanda na ye moko. Oui, bonjour Mama Kajo. Eza décor oyo vraiment nolobi ya artiste comédien, ye wana abota ngai. Décor wana azalaki camarade ya na ngai Dibal. Dibal oyo asalaka théâtre wana, osala théâtre mpe esobe. Dibal na miniti oyo, Dibal wana, ngai aza leki na ye propre, leki na biologique. Décor azalaki camarade na ye. Bamekaki kosala groupe théâtral bane ba 2016, 2017, basalaki groupe ya théâtre wana. Ngai naza na 2017, naza na 16 ans, naza na 16 ans. Basali groupe théâtral bango nyonso na badécor, bango nyonso basali groupe théâtral. Sikoyo ntongo basali groupe na bango, décor azalaki, c'est comme si chef, azalaki chef ya théâtre pa Dibal. Dibal ya na ngai, banda koya, bakutana, bakosala bagroupe ya théâtre na bango ya théâtre et tout et tout. Eyo osala ke décor na ya na biso, mpo ngai ya na biso anda kobenga na makambo na ye, anda kobenga ngai soki makambo na ye taka nde ezala na famille. So yaya bandi eloko moko boye, fo bino mpe votia epoi un mois, anda kobenga ngai, azwa ngai mpe kote ya mwana. Oliaki eluka moto libanda, azwi ka aleki ne, atie wana ke joue ata mwana asala boye, naona kosunga ya na ngai déjà. Bongo eyo osalaki ya décor aye ko ngai na yo okóma na nungu epai ya na biso. Décor akomi kolinga ngai. Ntango décor akomi kolinga ngai, azalaki na mwasi te. Décor azalaki na mwasi te. Mwasi oyo awuti obala wana, aloba mwasi na bomwana, mwasi wana bakabo wana. Décor, mwasi wana azalaki na makambo na ye, azalaki na makambo ne misusu. Vu que décor azalaki na mbongo te, décor azalaki na eloko te, akoka kosupporte décor te, akima ye. Décor na ye akuta décor aza na mwasi te, elomo te, abayaka mpe te, elo te. Ntango aye odérange nga, ezalaki te ke noko forçaka nga. No, nga mpe nalingaka ye, tolingani, toye olingana wana. Ngai aza na 17 ans, je me trompe pas, nayaki olingana na ye. Ntango aye olingana na ye, toandi obima na décor, toandi obima na décor. Décor ayo nayo okóma na zemi ya décor. Nayebisa décor kende, naza boye, naza na zemi na yo. Ntango nayebisaki naza na zemi, awanganaki te, awanganaki yango te, mais ayaki koloba yanga toki kolongola zemi. Ayomema ngai epa papa moko boye na Njili, hôpital moko eza na Njili boye, na zandu, s'il vous plaît, na zandu. Ayomema nga bakote kuna, donc nayebaka kutu su image yango te bien te, vu que nakóma nanga mpe na Angola awa. Ayomema nga kuna. Ntango ayomema ngai, papa ngo ayebisi abi wana zemi ekomi ba 4 mois. Papa na ayebisi abi kola mwa mwasi déjà ekoma makasi, zemi osongi na force olongola yango, mwa mwasi akoperdre vie na ye, donc akufa, kosala yango te. Nayebisa Decor, bon Decor abangi. Ntango ayebisi Decor, Decor abangi abina totika, tokende na Decor, toke na ville, asombi nga telefone mwa batouche, vike nayaki na telefone te, ayebisi nga soki epai ya bino ke bareve, obengi nga osali nga signe to babenga na tous en temps temps en temps mpona tosolo makambo yango. Soki omoni ke non babengi babengi yo balobi na makambo oyo epai ya bino ke non mamba zemi, obengi nga oyebisi nga informe nga mpo nazala nayeba. Epai ya biso mpe bayaki oreve yango, tanti na ngai na ovanda epai na ye, oreve ke non ke naza na zemi. Ntango areve yango na yo abengi papa, ayebisi papa na biso etu etu, mwana moke 17 ans basente ye boyeboye. Wana deja nakomaki deja na 6e des humanités, nakoma na 6e des humanités, na yo okata classe, basente ngai bayobenga na yo loba nkombo mobali kwa batunga mobali nkombo nini, nayebisi na mobali nkombo na ye Decor. Decor wapi oyo ya camarade ya na bino? Vraiment esala epasi makaju, esalaka vraiment bien te na famille ya na biso. Artiste Dibali wana vraiment ayinaki nga makasi, donc ezalaki vraiment bien te. Bayo obenga bayo papa biso ayokoma lettre, bazoke kotika nga epai na bango na kunda wana. Decor azovanda na kunda epai na bango na Matete. Balobi baketika nga Decor epai na bango, bayosisa lettre, bayozongisa lettre non, boyo otika ye te, tozoya ozwa ye. Aye epai na biso, baye bapesi date, baye epai na biso, aye epai na biso, bapesi badroit mokongo etu etu na yo okende pa epai Decor nango ovanda epa mama leki na ye, po papa na bango na mama na bango bazala na Matadi. Mama na bango, mama Ani na papa Baudouin, bazala na Matadi. Nga banda kovanda epa mama leki na bango moko boye na avenue moko kaka kuna na Matete, na Kwenge, oui, na Kwenge. Na naovanda epa mama leki na bango. Ntango movanda epa mama leki na bango, ntango ayeka epa bango, comportement mobali ezalaki déjà bizarre. Comportement mobali ekomaki déjà mabe. Mama kindumba, d'accord, kindumba, basi kilikili, oyoki boye na mwasi, kende boye na mwasi, abanda kozwa kutu soin na malonga te. Wana Decor aza na eloko te, makaju ata 1000 francs osimba ngo na pasi, ata 1000 francs nde osimba ngo na pasi. Decor makambo ebele ebele, osala boye boye te, okende boye boye te. Decor ye kaka Decor, ah, kokipe nga nda okipe ngai te, kotinda te eloko olia boye, anda osala yango te, anda osala yango te. Mama wana kaka mama leki na ngai, mama leki na ye moto anda kobundana na ngai mpona kopesa ngai eloko nalia. Mwasi azemi, navanda banzala e mona lia malewa boso moma malewa boye, tolambi fufu tolie. Decor aza wana, eyi okóma na ta moko boye na yo obota to naboti mpo ngai na Decor vraiment banda na zemi, makambo na ye mabe wana tozalaki heure nyonso, heure nyonso mobali kobebana na mobali, makambo mabe heure oya boye. So naki otala esika navanda na kunda kuna, ekendaki etala mobali akosilika mpo ani otala ngai. Mobali abandaki oda komaltraite nga, ata 100 franc oyo anda kopesa nga, ata préféré kokepesa mwasi mosusu aza libanda alia. Ngai otikala na banzala na zemi na ye, nazolala na bamalewa ka ya 500 franc na olia, nalali nango. Na yo obota, ta na yo obota, na yo obota, naboyi kozonga epai na bango. Naboti, bayebisi nga non, ndomi maternité bo d'accord, abi nazonga kuna epai mama leki na bango. Nga nayebisi papa na biso na papa kuna eza lokwa na kati ya désert, nazonga te. Mama leki na bango wana aza bien, mais Décor aza bien te, nazonga epai na ye te mpo aoniokola ngai. Papa na biso ayo olobaki mwana nga abi moya azonga kuna eza te, mais papa yava na mwana, papa abi moya azonga te na mama nyonso kosala mwana, mwana akoka te, mwana tia tobanga boye seka ayebi pourquoi oboya maka. Le jour na ma maternité, le jour nazongi epai na biso direct, ye Décor aye, nazongi epai na biso direct le jour nabima maternité, nakomi epai na biso, mobali aye otala mwana kaka so trois fois. Ekomi mwana azwa baptême, o mwana azwa baptême, aye azwa mwana akezwise baptême ye moko mobali, ngai nakende te. O comment feti mwana azwa baptême, yo mama ozala te, mwana akezwa baptême ye? Papa biso aboyi, abi wana eza baptême te, yo kezwisa mwana baptême, mama mwana etikala eza na sens te. Aye okende na ye, otikala nga mwana, ezwisi mwana baptême na église na biso. Mbongo mwana decor ayo pela yo soma mutuka mais mbongo mwana po atindela mwana ye ezalaki problème. Papa biso naza kokipe mwana biso que son âme repose pe déjà akufa na ye déjà. Papa na ngambo naza kokipele nga mwana. Ya na nga dibali wana asala tetre ayinaka nga vraiment ana kolinga nga lisusu te po camarade na ye propre akoma pe na haine ya decor camarade na ye oki obota na leki na ye anda kolinga nga vraiment lisusu te. Decor akipaka mwana te, kotindela mwana mbongo akotinda te, mwana azo souffrir mais baza kaka boye, obengi mpona mwana boye akotinda eloko te, okoloba boye akosala te. Decor azalaki kaka bongo. Ah, papa biso akobenga ye, bato ntina biso bakobenga ye, bato akoconseille, nakenda ntina benga boye, naloba na nani te oyo akolobela ngai mpo asola na Decor, motu moko takoka makambo ya Decor. Decor aza difficile, ata olobi ne ndenge nini akokipe mwana te, tosali baokipaka mwana te. Ngai mona bunda na mwana yo osalaki papa biso ayo okufa, papa biso ayo okufa, ye ayo aosepela abi eh, papa bango aya nakufi te, otali ndenge akokoma. Ah, ngai na babiseke mwa mbala ayaki na mission na vie na nga na mo obokola sikoyo mwana nga moko ayeke nde papa akufi, amonake non, moto abokolela ye mwana akufi, donc ngai na okipe mwana, azwa charge na ngai moko. Non, au contraire, kuta ekoma esu makasi, abanda kokipe mwana te, ni kobenga mwana nda osala yango lisusu te. Mama Kaju na pasi wana, mama pasi eleki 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 eleki, moto akolobela nga aza te, moto akokipe nga aza te, naza su na motu te. Baya na nga mobali presque, baya na nga misusu bakoma contre nga mpona makambo nasala, nabota na camarade ya na ngai oyo azalaki pere ya na ngai, mpona makambo nasala, nabota na camarade ya na ngai oyo azalaki pere ya na ngai wana. Mwa mwasi wana ya théâtre wana bali wana azalaka kutu te, azalaka te, aza so mwasi moko akala baboyana mpe kutu kala, bayo ozongaka bafoto akala nde bayo kundola yango nde bayo balana. Nga to namoni bongo mpasi eleki mama biso aza na Angola. Ah, mama biso aza na Angola, mpasi elekaki makasi na bino. Azwa mwana na bandi obenga mama, mama amona kaka motema mpasi, azo kobenga mama, ngai naosouffrir, mama ngai naosouffrir, naozanga te eloko olesa mwana. Mais papa na ye aza na mbongo, aosala théâtre, aoleka na TV, bato bama kofinga nga, kotiola ngai, Eh, mwana mwana mobimba tata na ye abwaka ye, na banda kosupporte makasio na ye. Obenga mama, mama biso bisinga si c'est comme ça, yaka na mboka oyo naki oluka ye moko d'accord na ye, naokenda mwana na ngai, naokenda mwana na yo na Angola. Aboyaki yango mpe te, abi wi tokenda ye, nayebisi faut sa déclaration ke okenda mwana. Asali déclaration ki papa ke aokenda mwana boye, andimaki na ye oya na mwana. A nayebisi papa so nakomi kuna kipaka mwana ayo ondima. Mama Kaju banda na ya a mobali tinda eloko, atindaka mbongo te, tinda mbongo ya mwana, tinda mbongo ya mwana te, tinda boye asalaka yango te, sala boye asalaka te, tinda eloko azaka ndenge azalaka. Mwana nga akipaka mwana te. Mwana lelo akomi na 5 ans, mwana akomi na 5 ans. Baclasse ya Angola nde eza boye, faut mwana il faut kofuta minerval etu etu, faut kolandela mwana classe ya Angola. Tala classe moko taka mwana ayebi portugais bien te, na yo koti na ekole balobaka portugais, donc il faut eza na professeur moko te ya français aexplikaka ye makambo wana na français, alandelaka mwana. Makaju naoki mpe mwana nga moko naosouffrir, nakoka te kobala. Décor c'est pas un problème, naboyi ta bala mpo toboyana déjà kala, mais nga mposa na nga eza décor azwa responsabilité ya mwana. Donc motu nyonso décor awanga nango na TV ki abota te, aloba makambo mpe obota te, alingaka mwana yango te. So otali mwana wana Makaju, elongi ya papa na ye mobimba, décor alingaka ye ata mokie te, décor alingaka mwana ye te. Sikoyo mobali yango alingi mwana te, ozowanga na mwana moki obota mwasi mosusu, mwasi yango mpe abali abota te, bazobota mpe te. Nzambe apesa omona liboso ozokipe te, sikoyo ozoluka ya mibale akwasi ya Nzambe apio ya mibale, so ya liboso okipe te, makila na yo propre makila. Ngai nayebisa kuna papa, soki na duta mwana otoki esala nota ADN oyeba makila mwana so réellement aza pena mwana yo, mpo jamais mobali akofaire souffrir yo makasi asuka wana te, koma faire souffrir ntina mwana ye. Donc soki na mama te konionga mama ma onioniokola na mwana na yo propre makila na yo. Mwana aza na 5 ans mais mwana aotanga te, mwana abandaki classe nakoki na nga te na kati ye classe. Mwana aotanga te, mwana aza na ndako, mwana avandi pe mwana wana aza mwana mwasi. Education mwana, education mwana eza ya kobeba, ezobeba mpo ani mwana classe to mwana mwasi, mwana mwasi nde aza, aza, aza uh, biti education mpo mwasi nde abo mwasi moto aedikaka mwana. Soko so mwana mwasi edike bien te, eloko nini ya kopesa na bana na ye, eloko nini ya kopesa na bana na ye. Mama Kaju, nga ntango nayaki obota wana, nayaki osisa classe, papa biso azongisaka ngai classe, naye osisa ba classe na nga na mbongo ya papa biso, mais ezalaki prévu que decor azongisa nga classe, mais alingaki yango te. Nga nayaki osisa ba classe na ngai, naye ozwa diplôme et tout et tout, na nde naye boye yango nameki osola na mobali ndenge nyonso, na ba telefone, na ba message, nakitisa voix et tout et tout, mobali azo azokita te. Mobali akoma na niveau aloba na nga na boma vie na ye, nga na loba nasala mabe na vie na ye, nayebi te par rapport à quoi. Donc akanaki obota te, aboti. Oui, bien sûr, wana ezala libaku hein, oyo bato babalani te, ezalaka kaka oyo akanaki to akanaki te ye. Mais soki komona yango te ke babebisi vie na au contraire, kutu nga nde mwasi nakoloba ke non, obebisi vie na nga, ke yoki elobaki babebisi vie na yo. Decor atikala kolinga kolinga mwana na ye te. Decor donc aloba maloba mabe na famille na ye, na bamama ya théâtre wana asalaka, alobaka mabe toujours ke abota te et tout et tout. Mais soki natanga nayebi ke naovanda mwana, ah, mwana otanga lisu te, na bandi okoti classe nakoki te, nalembi yango. Naza vraiment na posa vraiment, mama Kaju, ka ya solution, solution ya mwana, mwana azala atanga, mpo mwana wana nde aza bongo, aza avenir alobi. Decor azwa responsabilité na ye, osota alukeli ni eloko moko boye, mpo nga mwana aza epa na ngai, mwana aza na moke, aza mwana mwasi, nakoki mpe kopesa ye mwana te, aza na affection ya mwana wana te. Mama mwana mwasi na ye wana mpe aza mpe na affection na ye te. Nabokela mpe ya mwana na ngai, lobi lobi ekomake mwana na ngai problème, mwana azwi problème, omo regretter. Si je savais, mpo abokola ete ndenge na mabokola mwana ngai. Donc azwa responsabilité ya mwana ye. Mambo ifo eleka partout, mama. Yo nabaki non, naluka bato oyo basala mambo internet na réseau, nababi te, naluka Makaju, mpo Makaju matalama makasi, Makaju akosunga mambo. Soit disant star, mais okoka kozwa responsabilité ya mwana te. Mwana moko aza nini na vie ka ye wana? Eza na bastar misusu eza bakipaka bana na bango, eza na mibali misusu mpe aza mpe star te, aza mpe na eloko te, abundanaka ka moto amai ma oteka mai, azosala bakiporte mpo ekelesa mwasi na bana na ndako. Oboye na mwasi, bien sûr, mais mwana na yo quand même. Akaju nga sikoyo na na 22 ans, na na mwana 5 ans, papa akipaka mwana te, papa ne star akipaka mwana te, mwana otanga te, aza na ndako. Obengi mobali, mobali aokipe te, aza na nimero na nga WhatsApp, abengaka te, atunaka mwana te, alingaka mpe kutu mwana yango te. Après lobi lobi mwana yango abali, après lobi lobi abimaki ye papa na ye non, après lobi lobi mwana wana abongi, ekomi ke elobi papa ngai nde papa na ye, mpe aza na mwana te, azobota te, akososola te. So makambo nini elanda ye? Mwana ya yo moko okipe te. Yango wana kaka nangi na posa na ye so Makaju. Mama, otie semence na mabele, otie semence na mabele, ezela ntango mbuma nango ekobima. Oza mpenza sûr kaka ndenge oye na réseau sociaux boye, osambwisi mwasi ya Décor, osambwisi mwana na yo moko bota na Décor. Oza mpenza sûr ke ata mwana wana kutu, ndenge olobi ke kopesa ye mwana te, ebongo so Décor aza na makoki te ke mbongo elongaka Kongo ekendaka Ngola, aza kaka na makoki ke azwi, afuti ndako na ye na Kinshasa, asombi provision mpo mwana na aliaka na ndako, osuka wapi? Ntango avant boyaka na baréseau sociaux, hein, boyekolaka bo soki na yango apesaki yo conseil ya koya na réseau sociaux mpona koya koexpose Décor, apesaki yo conseil ya mabe, apesaki yo conseil ya mabe, mpo tomona mpe bamisia minene nakende kuta ata mosika te, Fally Ipupa na Niki Menga. Kutu Niki Menga abala ye, mais Niki Menga aya na réseau sociaux, réseau sociaux epesa ye solution te. Réseau sociaux epesaka mutu solution te. Bo bafoto, bafoto eza na TikTok. Bolobelanga te ke non, Nela Show expose mwana te, eza na TikTok. Ye moko abandi koexpose mwana na ye, ye moko aexpose mwana, bafoto eza na TikTok. Toyebaka koassume. Baresponsabilité, ata bino bato bayaka koyamba bino mpona makambo, Decor aza na baraison na ye oyo peut-être aboyi kozwa charge ya mwana wana. Me bobanda te kobanda koqualifier mutu mpo boyoki mpe Decor te. Abota, aboyebi mpe ke basentaki ye na 17 ans. Boyebi peut-être famille wana, makambo basalaki Decor mpo Decor azala mosika, boyebi te. Alors naboyi koconclure, kopesa peut-être Decor tort mbala moko. Nalingi napesa no babénéfice ya badoute nyonso, ntina kolukela bino solution ou suite ya likambo oyo to nini moko eozala malamu. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love. Bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. Tokutani mbala nsima. Bisous, bisous, bye. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.